acheter les temps car les jours sont mauvais. Car les jours sont mauvais. Pour reconnaître ce que le Seigneur a fait pour vous. Donc, il y a moins que le Canada désert, mais tout bima, quand on sur mon taka, c'est parce qu'il faut s'arrêter. Bienvenue dans l'émission d'Abisso Ya. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Car les jours sont mauvais, émission. Oh, tu me mets la rabino maloba dans Zambé. Pour la construire Bisso, construire Bino dans la dimension spirituelle. Alors, merci beaucoup na bato ba commentaka. Merci beaucoup na bato ba sabonaka. Merci beaucoup na bato ba partageaka. Merci beaucoup na bato ba laikaka. En tout cas, nous avons pas pour la bino mingi parce que vous allez contribuer, na ko faire véhiculer la bonne nouvelle du royaume. Avant au banda, tu go bonde là. Zambe to tiki moma ona maboko na yo. Éternel notre Dieu. Otinda ki biso na mokili, non seulement to fa na mama bota na biso, mais aussi tout ça la ba représentant na yo pour côté à peuple na yo, pour ko sale na yo. Na pambolio Nzambe recommanda mutu nyoso na maboko na yo na emission alelo na maloba alelo moko na moko azo par na ye na kombo na Yesu Masia to bondele pe to lobi. Amen. Amen. Mama tilo to kota deuxième partie na biso si Dieu fait grâce to aussi sango ya temo to bandaki la fois passé ne donnez pas accès au diable. Toloba ki mama mati tango Bible maloba na Nzambe zo ko pekisa bi ne donnez pas accès au diable. C'est parce que Nzambe a yebi capacité de nuisance. Capacité au diable sana ngo ya ko détruire. Toloba ki awake ezana bilom so diable a détruit zaka. Selon Jean 10, 10, les voleurs ne viennent que pour égorger, pour voler, détruire et tuer. Il y a trois missions à y. À révéler, diable a révélé mission à y, mais Yesu m'a révélé. Alors, diable étant à attaque à Kabatu, toi, on a deux possibilités de l'obaka à. Il y a les bossés Zali. Aux autres temps, la gobanga, en zabosa, ma camion, c'est normal. À y ko kokota na vie na yo comme mutu oyo a violé territoire. Alors na tangu wana nzamba intervenaka nenge mususu mais ezape différent na tangu yo moko okoti si yo pesi aksi tangu moko fungo lelie eza okola mamati toyebi butu moko lokola na pesi ka komo ko sobriquet lokola jo. Tu as que Joe Azam Kuluna. Tu as dit que tu as dit que tu as Joe. Alors, au côté de moko boye, pas au côté de Joe Azala Kata Telemi. Quand yo bangi, oh Joe, moko ne pas habiter. Ngamomuna bengi. Joe, il y a un peu ça embote. Na minute, on a yo muto, on a ko réagir par rapport à Joe. On a freiné parce que kolondako mutabiso ki non nga moko mutu na kotisa ki na benga ki jo aya. Alors il y a une différence entre tango diable a violé territoire na tango yo moko o kotisiye o bengiye. L'intervention de Dieu est comme akanenge mususu tango diable a kotiye moko na tango oyo o bengiye mama ti lobana. Si pasteur tango so bengi diable c'est-à-dire na fond li porte pour akota. Au moins même nandako soko muta beta au fond li eta zana droit au kota te. Donc pour muta kota il faut yo fond la et donc so fond li lié diable so sa koti a eu accès à ko sala nyonso o ya lingi donc bible le même so to pesa ye accepté na ba vie na biso parce que tant ou ya kota ka ezaka ko le la pasteur ayaka ko sala Jean 10 10 ye. Diable a ta bandi loba na mamati. Non, continue pas ça. Diable a ta bandi bolamu na vi na yo. Suka nango ifa sala o ezali naturel pour lui. Et ce qui est naturel pour le diable ezali ko détruire. Baloba kana français quand on chasse le naturel, il revient au galop. C'est-à-dire soko bengane loko ezali naturel pour na mutu, pour na mutu. Et là, on a besoin d'un bangou ya kosaka yango to galo lokola punda. Donc quand on chasse le naturel, il revient au galop.
Donc diable ata aye posa abana ko selo bulamu. Mhm. E loko o ya ko suki sara suka eza o eza naturel e pana ye. Quand on chasse le naturel, il revient au galop. So ko bengane loko muto za sala ka naturellement te et loko ne ko kende pe afani na ye. Mm-hmm. Mais so ki nature na ye ezali ko finga. Soko pekisi ko finga pour et soko atiki ko finga pour eta a moins qu'à sa délivrance. Mais soko atiki ko finga pour une semaine, deux semaines, tant qu'on ko zongé la ko finga et ko double ko le ko le gagne parce que tu as chassé le naturel, mm-hmm. ça va revenir au galop. Alors, maman ti lobana. Oui, pasteur, na wana loba, roli na ye salama, bibe lobi a salama a détruit sa ka toujours. Mm-hmm. A égorge Jacques. D'autant y'a côté, place y'a côté collé la mutezalaka. Place y'a côté déception mutezalaka. Place y'a côté et c'est moi aussi là. Parce que diable salama na roli moko. Rolo y'a salama na ngo. Pe ezane loko ye pe sa ke sengote tan yozo lela. Yon zo mouna tan y'a kotaka. Bibe bito pe se accepte. Pourtant wa kotaka. Eza po yo lela y'a sepe la. Au moins, pasteur, il y a un peu besoin de recommander, mais surtout, paix, ça est accepté. Parce que ton diable, quand tu as un avis à tout bien aimé, qu'on est la caca, à quoi jamais qu'on paix, ça yo et loco, ou yo, qu'on sait, dans un des pasteurs à l'obi. Attends les bandes, il y a un moment où tu as un simbakis, à paix, c'est un bon, mais à bon, il y a une conséquence, l'obi. Yo, je m'en ai caca, l'élo, pardon. A pesinga bon la komi nanga la mbongo na komi eh d'abord a longo li okimia parce que za na kimia o to zora ngoka tanto za na Yesu tant so pesi accès na Satana et loko li boso longo la na batu eza pe maman Mati quand le diable te propose d'aller au restaurant la première des choses à faire c'est de dire non parce que et loko mokote maman cholo biango tant diable a pesa ka bato ba kina koluka ba kise pa na bloko la nyoso a pesio mbongo a pesio ba voiture na suka na ngo omona bato ba kufa kaka mort subite omona kufi na flair d'âge okomona abeli liboma pona suka na ngo il faut a détruire yango na nde vie a salamela pasteur akosana a sene sembla. Le col a malam, mais le col a nature na eza il faut muta le la pembe ne. A ko récupérer yo avant parce que azana pour cette énergie on a récupéré oyo salaki. Maman Mathieu le ko bato ba ye bakate omoni a koti saka bato mutema makasi. Mutema makasi c'est-à-dire a memi mutu omona bato suba kina na monde de ténèbres na bomoto. Oto kenda ki to beti ko la tombo mo ma mo porte funga mito kina monde de ténèbres. Moi je suis kino kuno kuta ba voiture ki toko ba ndako ya minene okutuna no bima awate tolo bakango a mama ti a changeo ka mi a baloli yo ka misu en fait aucun ali fele sika moto ezo pela mais a baloli yo misu lo ko atana na ekokite comme nano kufite a baloli yo ka misu ça fait que ozomona ba tombe na ba moto na ba kajwana ba kajwana ya moto ozomona ngo ba imeble ba nini mukolo ko kende kuna ya pona libela ya solo soko ya mbie sute ndoko réaliser que non akosa kiyo c'était menteur yes le diable menteur de naissance c'est pourquoi conseil na biso ne mets jamais ton doigt dans la bouillie du diable. Kotaka musa o bui o ya nani o ya satana na meka so eza secret obo kotia de kotia musa pina ona poto kuna bui ya potopoto ya diable te yango macho moni bible bina biso ne donnez pas accès au diable tika ye attaque aina yem na kindenge na yemoko tika mutu moko a créer loko moko na nenge na yekum sabongo diable a ke ko tolo so kisi so ke loko nini. Mais yo moko ko kene ko lukangote, yo moko ko fungole la ete parce que nzamba ye biye na capacité à nuisance na ye. Loba na mama ti. A ye biye pasteur, eza pe na bisondo, olobito tika te,
biso monte fongo le porte madame abundisa biso po akutione lembo parce que abundisa déjà biso po akutione lembo mosale lo te meko fongo la porte te madame po amonione lembo azo bundiso po ne lembo ana penz elembo bonzambana echua kate potongo ya azo bundiso po akutione lembo elembo ne ke ganga pe ngona mte bundisa e mais yo ko fongo la porte te toza déjà na combat na ya bundisa biso pourquoi parce que biso to pesa vie pa ina yesu azana na kanda na biso po biso to tika to pesa vie pa ina yesu siko soki yo moko yebi valeur na yote o pesier accès a koti a wala de place o comprendre que eh na za kala nzambe na banako e baté na za na mutu motuya parce que diable tanga kotaka et surtout yo zo landa biso za ne lembo tanga ko ya na kanda nyo so ansambo bande ko bundisa e na nyo so na melokolo pesier accès parce que j'ai azu énergie ya ko détruire peut-être que tu na papaya ko ko détruire ndala te melokolo mwana nzambe a pesier ki accès fongoli porte a koti a ko détruire ko leka ko tu tabu papaya a ko détruire ko leka parce que ba wana baza ya ye c'est pourquoi toujours te ya awa ko pesa accès na satanate et to lobaki awa ke accès mso to pesa na satana mudu sa ko pesa satana accès inconsciemment mudu sa pesa pe accès consciemment malamu ko to pesa accès inconsciemment yes parce que ke o pesa accès consciemment malgré ko pesa accès inconsciemment faut ko bonde la bingi parce que nzamba la binini abi mon peuple est détruit par manque de connaissance c'est à dire so ko na ozangi connaissance et ça te que non pour azangi connaissance yango au non diable a ko profiter na manque à connaissance na yo aye ko détruire alors to lobaki mama mati les péchés en général ezala ka efungwe la ka satana porte pour akota les péchés en général c'est pourquoi ceux qui muto sali mabe ou reconnaître ah na sali ki mabe zonga mbangu e pa ina nzambe en Jean 1:9 si nous confessons nos péchés, il est juste et fidèle pour nous pardonner. Yes. Conséquence de souffrance, moi qui a pour un temps, mais seulement ce qui est bien, et ça nzamba limbisio abandi processus ya réparation. Loba non mambati. Abandi petongo limbisa ka pasteur moninga na ko limbisio mena o rappeler yo. Ah malgré na limbisa ki o mukolana no sakingelo ko boy. Mais obiso to ndimela tango limbisa ka a efasaka. Yango à chaque moment à tout le temps soko senti que on a sali et glorifié Nzambe parce que ngana koma ne loko moso na fani ya Nzambe et dès la minute onde na oya limbisanga so na saki mabe limbisa à chaque fois koma osenga bo limbisa na zanga momo atatu Nzambe limbisa ponga na ningina zanga te joana d'autant to osenga bo limbisa parce que pour azwa biso photo za la pesembo écoute, t'as mis son sanctification. Donc, y'a moi, t'as besoin tout le temps, t'as besoin de sentir que, et le congé n'a sali, papa l'a n'a sépélité. T'as poussé, n'a toujours pas inaïe. Abika, juste si nous confessons. A cinq biso, et le congé m'a soutenu. T'as confessé, kaka. Ma péché n'a biso, y'a ça juste et fidèle pour nous pardonner. Y'a moi, ko linga, ko tambola, n'a zéla, t'as senti que, oyo, et puis si papa l'a koumouté, t'as zongi, n'a ma kolonae. Pourquoi? Parce que tous en apôtres ça topé ça diable accepter pasteur na keming. Non ça va. Ko confession wana omoni ko senga pardon pa ina nzambe. Ezaka aujourd'hui misa na mon côté. Regret o ezouta na mutema yango nzamba tala. Regret o ezouta na mutema. Abili quand nous confessons nos péchés. Ko confesser péché et to kina ko informe nzambe te kinzambe na sala ki lisumu yo izo kwa nzamba ye baki ya mona ki yo ko confesser zali lokola ezali ko ya ko ebi ko s'accorder na nzambe nzambe e lokolo baki za mabe na sala ki anga pe na mona ngweza mabe na dimi ke za mabe c'est ça confesser c'est accepter que ce que tu as fait eza mabe et osengi nzambe alimbisa yo. Ene mama talo bim, soki nzamba alimbisi yo, nzamba bosa na kati, sadi a, il choisit d'efface. Ndeko moko ya mwase ya zaki na dona, na ndaki temwanya jwana ya Ameriken, azaki na dona yako, azaki na, wana azaki na jena, azaki na kapas, nzamba sake grace yako visite lola. A visite lola moni nzamba azongi, a visite lola moni yesu azongi.
a opé sa témoignage na église papa moko abinga na ndimite ke yo kenda ka pomona ka nzambe so yepe no mona ka nzambe turo so ke ko ko mona nzambe tuna ye makamuni na banda ko sa ta na zaka mona muke e pa voisin na biso to kangama na enda ko po abado sani na je ko chezo beto papa de so zo mabanga ko bambaka na pa pa voisin na bango bien so ko bebi saka ba flair na bango lo ko moka ndengwana. Lobby na moto lobby okura to nini ndekwana zwi grâce a kesu ndenga kendaka atuni nzambe nzambe yabisiye yabisiye na yabima kababa ndosa ateta kwazangala ataka mwana muka zonga yabisi ndekwana abi nzambe lobby makambo banosa le pa voa pa voa sena bino ayebi angote abi omoni omona ki nzambe te soki omona yipe na nzamba solo nzamba nga yeba makamwana baneko sala nzambe yabisi ndekwana basabi yabisa ye na yebi yango tepo asenga kinga bolimbisi. Alleluia. Yango na yebi nangango sute maga wabandeko sala. Alleluia. Ka Dieu pardonne, il pardonne. Soko fungoli porte na nzela ya peche, senga kaka nzambe bolimbisi. Mama tinga pena lobi ebele. Osengi kaka bolimbisi bien eme. Nyon soho isaka po yume mabisu na nzela na Yesu. Po tante oza nango, diabla telemi. Diabla azo luka. Azo luka. Vibele lobi na biso, il cherche as aluka abata mbongo te, aluka ka nani yako detui. Yango mouto zo bato pesa ye aksete. Paske diable aibi ta oto zanango. Aibi ke kalate ba liba kangaye. Ce qui fait azo ko multiplier énergie ako détruire. Alors biso peto multiplier prudence ako zanan zambe. Pourquoi? Parce que yazo luka po a détruire. Alors biso peto zale veye afin que to fon la portite poye akota a beta. Bien aimé, zamba lingi biso. Tina to memeli bino maloba o eza poto pesa satana aksete. Po bolingo na nzambe eze domine tellement na ba vie na biso. Azana posa biso muko moto ke kuta na ye. Azana posa satana de lisa mitema na biso te. Poto mu ya kota ka pasteur ko lela kufa mte zalaka. Nzamba azana posa te satana kota po alelisa. Yango lobi ko pesa ye aksete po akota a detui biso. Mama mati elo kwa lebi balai toloba kezali deklarasyon aminoko na biso. Makambo oyo lobaka epesa ka diable akse. Bibi la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. C'est-à-dire ki koka nem a mangera les fruits. Donc soko lobi ya malamu o invite nzambe na action. Soki obani ko deklare ya mabe oza ko benga diable na kati na vie na yo. O la Bible dit ne donnez pas accès au diable. Diable za kwa nyao mamati. Diaba za kwa nyao, soka mutu na ye koti na lidusu wana, ye baki nzoto ye kokota. Diaba soko pesi ye akse ya mukie, ako rekipere teritwari ya munene. E diaba kota kaso, tusoki yo moko bengie, kubima na ye kumaka makambu. Ifo peza na mutema na yo, deklaro, konfeso, boyo, rezo, regreto, sengi boni misipa nzambe, ya umona batu musu, mutu musu mamati, donke, et fungwa baki mukebe ko bimeko mi passe. Alors namoni era soso ke ne ezo kwa to zongere première mission et na rappel mais comme nzamba zo lobela biso le msu ndenge yo fandi wana eza eloko mo zo lingo sala nzamba zo linga to sala ngo parce que ko fungwela diable porte et ko fungwela diable porte bibe bi ne donne pas accès au diable ko pesa ye accepté. Autolobaki mamati déclaration ya minoko na biso. Mama moko na kati na Bible la veuve de Sinem, c'est-à-dire la Sinamite. Bible lobi na biso tango Eli aye wana nzamba tinde nzamba bisi Eli comme Torah de Kerit et Kauki. Un jour tolobaki makamba Torah de Kerit oh. Et Kauki abisi j'ai préparé quelque part ici ka kene na veuve ya Sarepta. Abisie kende pa ya veuve ya Sarepta. Na kene na Sarepta na prepare ici ka moko mutu moko ko lesa yokuna. Mama ti long histoire to kata la mukuse Eli akomi kuna akute na veuve wana asenge mai asenge gato namna nini après mwana mo mama na répondre bina za na gato te. Nazaka na farine moko ya mukie. Yao nazo luka de morso de bois oyo, to lamba gato, to liangana mwana nanga, asima nango o, to kufa. Elia abina, ebi loka kulia, boko zanga, loka kulia te. Mibi apre, mwana ya mwasi wana,
akufi. Mama Mati, nani a invité ki kufa na kata ndako ya mwana mama wana? Mama yemoko, par sa déclaration. Parce que moni pasteur soto loba nzamba kreya ki mokili o kana maloba. Azoka brikite abani kosa mokili. O ya loba ki. Yongo soma bibe yobi na biso, la vie et la mort. Donc nyon se zaka na pouvoir ya maloba na biso. Maloba o pasteur, eza lo kwa crayon. Eza lo kwa bik e komaka. Oyo lingi ya mwane komaka. Yongo mouni to zala, to veye na ba deklarasyon na ba parol na biso. Eza na ba te bele ba modisa ba na bango moko na okaba andolo ba. Yope na zoba oke sikate. Mwana pa ufa bima zoba. To mouni na veve o paste. Mwana ifa kufa paske mwana apesi deja etinere ba okende la. Ke soki to liye apre to kukufa. Ozo mwana. Donc ezi lak sa biso maloba na biso. Eza na kapasite ya kotonga pe ya kodetwe. Yango na to veye si maloba na biso. To deklare nini o sengeli to deklare. Petete na minute oso koma ki na oza divize. Oso bate na kosa neni na olo. Antuka na minute onga na ebite se esuke linga. Bien eme veye na maloba. Toza na maloba o eza pozitif. Toza na maloba o eza negatif te. Parce que tant tozo déclarer la vie et la mort. To moni veve oyo. Tant wabande ko loba yangwe ko kisama ki bien eme to veye sir maloba na biso. To veye na nini o esengeli to loba. Nini esengeli to sala. Nini esengeli to simba. To lobe lango maloba. Tant ozo loba maloba malamu eza kwa nze. Tozo bwa ke lango mai fime. Pwe bota fuya malamu. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Quiconque en aime en mangera les fruits. Si koyo, so ki oso déclare ki maloba ya mabe, et sengeli o sala nini. Pona moni le lonzamba orienté biso koma ko repare, to loba ki soko fufe na lisumu e fofungula ki porte na nzela lisumu, senga nzambe bo limbisi, sincèrement, nzambe ako restaure yo. So ki pe oyebi ke bisiko komi na vi na yo lelo, ezali fruit ya ba deklarasyon ya malamu te. Eza simple. Yesu apesa ki biso formule wana. Ba kangi Yesu, ba tuni Pierre, na kamora Pierre. Yesu abino ko wanga na ngabinga na ko wanga note. Ye, Pierre wanga na Yesu trois fois. Apre, tamu Yesu asekwi, ayebisi batu boke neko benge langa, boke ke ayisi Marie yebisa ba disciple to kutana na Galilée yebisa pe Pierre parce que loko moko ja basaka na biso soko sali mabe akolinga ba l'action condamnation l'action kwa nzambe yeti yo pe na nzambe kutala kwa kala la posa na wote sentiment les akina kati na Pierre ya omuni Yesu asa nzambe yebaki abi yebisa pe Pierre c'est dit malgré wanga na kinga je l'aime toujours. Alors dans le livre ya Jean évangile ya Jean quoi chapitre 21 tant Yesu bazana na plage après avoir péché Yesu atuni Pierre trois fois Simon fils de Jonas même tu trois fois pourquoi parce qu'il fallait qu'il a réparé spirituellement les trois fois oyo a nié qui le Seigneur et si koloba ki mabe osa ki déclaration mabe. Sengana nzambe bolimbisi banda ko déclarer maloba ya malamu. Amen. Banda ko effacer oyo lobaki a déclara les bonnes choses. Amen. Lobano mama tafatu ke ko. Ko déclarer ba bonnes choses ne pasteur alobi. Azanzamba a restaura ka bambulu e bebaki. Azanzamba restauration. C'est mas o pousa no seni bolimbisi bandi ko déclarer maloba ya kitoko, nzamba za prepo na ko yanola biso, aza prepo na ko simba biso, to moni yango na Pierre, Pierre awanga na ki Yesu, eza ilika munene, men Yesu na bolingo na akomisa ki yango eloko te, abendi Yesu pembena. Abisa ki pe Pierre te, zonga epa batu wana uwanga nila kina kine ko yisa mwonke no, na kosa ki nanga inga na yebi Yesu te, a repare kaka yema Yesu. A repare, paske justification pe il pasteur, eza nango natina te, o se justifier te parce que mutu moko est au Seigneur to se dérangera na ye ezaka ka Yesu Masia o pousa ni boso na yo sincèrement o lobi pena ke motema nanga na za na poselo kwa mabete na kati
on a sala qui se pèse à qui nzambete papa limbisanga po ya yo ka priya a monorote mais o e outa na motem. Cela ne veut pas dire que si on a likamo konan de konao quelque part na ko wana osa capable ako capacité bo zalaka na ye ya ko baita tukan de kona sala ki mabili limbisanga. Ça c'est sûr to ouais. Sala kango ça vraiment important. Alors to komi na suka pona nini oyo numéro o ya lelo to continue sur la troisième et dernière partie nango nzamba pambola yo yebaka eloko moko ke ezana eloko mo peto lingo sala o nzamba za ko interpeller ona minute oyo ke keba okofungwela satana porte to ko bondela nzambe to pambolio seigneur pona exhortation oyo pona via moko na moko Éternel notre Dieu, tu recommandes moko na moko na maboko na yo, zame maloba oto yo ki e construit moko na moko. Tu pamboli yo zame, na kombo na Yesu Masia to bondeli, petolobi, amen. Amen. God bless you. God bless, ciao. Bye bye.